Coucou, coucou, bonjour, bonjour, shalom, bonjour, Nabino Nyonso, Mbote Nabiso, Bajano, Kolayi, en tout cas, j'espère que vous allez bien. En tout cas, de mon côté, Dieu est en train de nous faire du bien. Partager les lives, tapoter, liker la vidéo, parce que aujourd'hui, je vais essayer d'expliquer beaucoup de choses. Merci beaucoup, Maman Chacha. Que Dieu te bénisse. Si vous entrez tapoter déjà, vous entrez, vous tapotez, vous likez la vidéo, vous partagez, appelez aussi les autres. Très bien, c'est bon que Maman Yekuna, parce qu'il y aura des surprises. Alors, te bénisse. Ça fait longtemps, na YouTube, na Facebook, que Dieu vous bénisse. Les lots, na bas secret, mon la Sabino, c'est très important pour na comme vous me voyez là. Nazaka vraiment muto yakocha ba maquillage vraiment t'es vous me voyez au moins la qui est un rail et ça uniforme partout voilà pourquoi la latique tout c'est anglais et en plus nazan ba secret qu'il on a ni na partager nabino mais ben ah merci beaucoup c'est très gentil ba tunanga ya YouTube aux côtés belé merci pe na ba tunanga ya TikTok likez la vidéo partagez bobe ngana boko ta kota to meka ko solo là. D'accord. Lelo batebele bando tout nanga maman trésor yebisabiso mais avant tout to bandaka kande to za topé sa grand prêtre Nkolo merci pour na bolingo pe bolam ne pour na kobate la ma surtout. Et non la Sabino pe collagène mon koza na collagène mon ko oiza très bien pour la santé. Et ça, et zo sunga makasi j'aurai quand même beaucoup de choses au oh, non linga na la Kisabino. Merci beaucoup, Dieu est coucou à toi, mon frère, Chimangawe, que Dieu te bénisse. Et pourquoi pas dire merci à notre partenaire MWAX Business, MWAX Business, Sotolobeli MWAX Business, déjà, la Simalanga, Bomoni, Kabelo, Yamalonga, Ya End, Souki, Ya Pete. Donc, opposé, Souki, Yomoko, Sepeli. Donc, Soulingi, Ba Souki, Ya Bien, Oya Kitoko, Bo Partage, Bo Lake, Bo Yvsabaninga, Ba Ya Mama Koti. Ya Bien, Neti Bato, Ba Soum, Ba Souki, Pa Nanga, Bo Yebital, Neti Bo, Sans Col. Vous voyez? Ah. Ezakanalati. Donc, on a katakaperi kikitoko. Voilà. Namon a katakaperi kikitoko. Soko lingi, osali komonzi na yo. Ba peri ki ya kitoko ya bien. Mais soko lingi e pa MWAX Business. Ye toza na ba indien. Ba souki kaka ya ba indien. Ba souki ya bien. Eza mwa pri likolo, mais eza quand même ba souki ya bien. Souki o ebe ba rate o zanano. Merci na batouyan so bozo tapote pou na bozo like. Eza souki ya bien ya kitoko. Mais so posa na bezwa ba kabelo, on na te kaka t'inquiète. O bengi biso, donc wana eza partenaire na biso. Et puis na pe si JPK kolo, Kolo, Chuku ya cannabiso, ya ba papa, ou il y a ba papa. Pour 95 minutes tout à l'heure, il y a beaucoup de papa. Ah, j'ai comme Kopusana. Vous allez remarquer que ba faillite et zo kota. Donc, tope si pe ba partenaire na biso Chuku ya ka. Soposa en posa pi, boza en posa to salelo pi, boza na besoin. En tout cas, pour hésiter, te contacter biso. Là, tomoni maison na biso MWAX Business, Kolo Kabelo ya solo ya pete. Pour Kabelo fez a leza kito, ko eza pe pete. Eza te Kabelo makasi, manuka lo kwa kupa sa. Satan, bon, on est au sepelata, mkete, kabelo manuka, manuka, loka kupa jina Satan, on est au sepelata, voilà. Donc, le long, on me ko présenté, bino biloko, o, eza bien, eza ko enrichir, santé nabiso, santé externe, na santé intérieure. Et intérieure, na extérieure, voilà. Je suis désolée. Donc, c'est un peu ça. Merci Nabatunia Sobozo Lake. Merci Wamujulu Anutan Panda. Happy Married. Merci beaucoup d'être là. Jiwe Swa Baba. Merci mon frère. Merci Mwena Kwetu. Voilà. Donc, Lelo, nanina, nanda, pesa nan nou, ba sponsor na biso, oh, ba sponsoriza ka mama trésor na bino. So, nan pose abonné te na YouTube na biso, en tout cas, je vous en prie, ya os abonné na mwa mlopo TV, nde ezali, ba, plateforme, o nini, place toza la ka. Toza mwa mlopo TV na YouTube, mwa mlopo TV online, na Facebook, mwa mlopo TV na TikTok. Merci beaucoup, continue à tapoter, liker la vidéo. Alors, pour na bato batou na nga mama soko lingo gagné tin kitoko zana tin kitoko. Premièrement boyebi carotte. Carotte même si ozo mélanger ya carotte, yeba ki ebomsaka déjà l'oposo.
Carotte ebongisaka déjà le poso oyo eza savon na biso ya carotte. Mais à part savon toza na gommage moko ya carotte mamana yo mto lingi yo chokola parce que biso tozaka ba dimension na ba dimension ba lèvre na ba lèvre yebisanga ka vérité parce que il y a des gens oya boy olobi vérité te après olobi maman nga na lingi na koma boy nga na koma boy non dis-moi la vérité loba maman nga nde na zabe na posa nde na chokola na na posa na za la caramel na na posa na za tin le quoi yo na na posa na za la scène yo na na posa na za likolo non c'est à ce moment là to pesa yo ba produit oyo esengeli na yo. Ok, biso pa na biso ko hésiter te ko banga note ke o à la longue exacte parce que tout ce qu'on fait il y a Dieu dedans. Tout ce qu'on fait, j'ai dit bien, il y a Dieu dedans. Donc intérêt na biso ça il y a ko bongisa, non il y a ko bebisa. Ce qui est le ko estimba te effort na biso ça to ça la ke e bonga. Ok. Pour la bino bateau na lobaki au mona mo moi si oza teint clair oza pembe mais moi na se ya ba fesula eza mwindo. O ko utiliser savon na biso o. Eza savon noir à base ya moringa. Eza savon noir à base ya moringa. O ko ki pe ko utiliser yango soit o ko ki ko utiliser masque na biso ya savon noir eza pe très bien. Eza pe très bien masque na biso o ko osale lango e osalo bien. O pakola ngo na nzoto. O moni ozo pakola ngo na nzoto pakoli bien partout na nzoto ozeli quelques minutes o koti na douche o ke ko sokola. Mais o lingi o gagner teint jaune, teint ya kitoko sans tache. Maman, non, conseiller, au moni masque na biso ya carotte o. Masque na biso ya carotte o, eza très bien ya ya na oye biso. O pakola ngo na sa ma peka, o pakola ngo na sa ma fesse, o pakoli nzoto mobima na makolo, na misapi, o pakoli na maboko. O komona ke oza na teint moko uniforme. O lamuki na tango mobe, yo moko zo mi mona très propre. C'est très important, batu boko maka a make-up. Est-ce que vous avez vu poudre, e baby sa pe e a moko, ba foundation wane baby sa ka, parce que e tchaka pe ba bouton elongi. Foundation e baby sa ke tchara pe ba bouton e longi. Me so ki o lingi bino pe ba to bo ana ba bouton. Ya ya. Oza na ba bouton e koma yo ne longi ba bouton e bele. Ko ezite te mama. Toza na savon o to bengi acne soap. Savon an eza très bien. E pi toza na likido. Likido problem na ngwe zani. Ezo longola acne soap na biso wana. E longola bouton o ezo linge bota yo. Bouton o eza na kate ezo linge bima. Ezo yede longola bouton wana. So boza na ba question bo obenga numero ya telefone ya wana eza likolo wana. Me pona ba twa TikTok numero okoki obenga, okoki okoma ou bien omati to repondre yo. Queen Via, merci beaucoup. Ouais ba flair. Likambo tapote envoye le flair bo obo ya wana menga na continue ka. Rosana Savon, salut, salut maman de Wen. Maman nga naza na Paris, me bafa, et salut nga ne longi. Maman ben nga numéro de téléphone nga zali 727-320-65-44. Donc ben nga, mon limbi si batou na biso ya YouTube ba zongi, merci beaucoup. Donc, ezaki pardon, mon limbi si a bo zonga, ezaki mon connexion.
benganga ozana ba bouton ta ku ba bouton ba lebeza ndenge nini mama benganga en plus nengala ya sabino susu ba mama nous souffrons oui ça c'est vrai tozo souffri on a ba vergetir mais tozui produit ya ba vergetir moko ma chérie ya makasi ya makasi ngande ko moko alexe nga ba vergetir nenga kuna bangi na bitete te vergetir nga lon kokotonyote mais binango ma trezo na mekakaka et on a pesi ya meki dont Esimbi Ekei bien. Ok? Leti, mon cœur, ça va, ma chérie. Donc, voilà, vous continuez. Koben a pona ba produit au bongi saloposo, c'est très important. Biso awa, je vous assure que mouta ou le late, mouta ou sepe la kaka. Ou prepare mariage le poso baby, ben na onga. Peu importe le poso non de komi. Nga na oye biso na ba produit au formule ya kal skito kwe sika. Maman, t'as changé non parfum, t'as changé non son formule, y a quelque qui t'a fait sika. Le poisson est causé à la kafou. Neti a, t'as un produit na biso oyo. Oye za teint clair. Pour na bato, t'as un poisson za la teint clair. Ma fouta o, eza kitoko, eza vraiment kitoko solo kitoko. O sale la ngo, yo moko omo na résultat kitoko. Nga na sale la o na 500, ngo na teint métissé. Bozé. Papita metisa. Bolimbi si, eh. La moni na nga, te metisa wana, te na nga la ksabi nga, ah la la. Bozi, eh. Na otal. Te metisa. Na miksa kango, na sala andeni. Na jwi savon na nga, gomaj na nga ya karot. Na pakoli nzoto mobimba, wana na mo iso na ina sokola. Na jwi gomaj na nga ya karot. Pona esi bino deja, ata o melaji ya karot. Ozo li ya karot, esa la raten kitoko. D'accord? Benji, pardon, la kolajel eza li kolo kuna. Na la ksape batu kolajel wana. Siko na sala andeni, na mixaka ten clair na nga na ten metisse. Na somba ango na sangi, na jui bol mobe na chango together. Me soza no na mbongo te, somba no ka mafuta no. Yaya la kelenga la video kuna. Gomaj eza sika. Na yebi ten. Oui Patricia, gomaj eza sika. Eza ya savon noir na e ya moringa ya noir. Na gomaj ya karot. Eza mystique ma chérie. Oyeza po na bato ba na posa baza na ten banane. Oyeza na posa ten na oyeza la kolo oko sale la gomajo. Eso kwa mapenze eza la claire o sale la gomajo. Eza très bien. Ya po na ba fama mana pesi numéro a telefon o benga nga soto sisi. Donc, si quand on a expliqué, la personne a une explication. Après, ma question, on doit répondre Sima. En ligne, Pézali. Oui, est-ce que déjà, tu as un masque na la ligne? Non, ne cotite, ma chérie. Non, quand on a une photo, yo yebit. Bo yebi nazala, avant na bimise loko, il faut nga moko to sale la ngo na use en ngo. Mama, o lingyo gagne ten kitoko. O zala ten uniforme. Ten zala bien. Si tout masque ya carotte. Eza savon, mama, pa kola ngo nzoto no mobimba. Après avoir copakola nzoto no mobimba otiki ata 5 minutes oyé kozwa savon na biso autobengi savon moringa ozwi savon moringa o mama bandi ko sokola na savon moringa osisi yo motango osokolo oyo kapenzo ndeba otyo palolo salité na nzoto oyo kondeba otyo palolo salité na nzoto après ozwi mafuta no saini soko lingo pakola metisé ozwi mafuta no saini ni opakoli na nzoto bien là. Esili, tu as peine à ma foute longi mais sili non l'axabino parce que Mikolo tobo ike opa kola ma foute awe komi oblé awa rouge awa li kam la moustache baba si bolata moustache ata yomoko ndenyo koza lo opa kola ma foute ozana moustache awe ya mwindu sana pas de sens mama bengela nga mutu nyoso ozana moustache ton lo babe pona zana forte assurance na zana conviction ndenge ba produit o kals kitoko produit sikande sal. Opa kola mafuta awa wa koma na moustache awa wa mwindu awa bleu awa vert awa wa mwindu pona nini yaya moustache nyonso ezo longwa ba faro esala abatoa nyonso ezo longwa donc biloko nyonso ezo longwa esala kitoko e yaya likam na moustache Patricia na ngai Dem na yoka ki batu bazo lela mama trezor moustache moustache ngabi yaya
la moisson comme la moustache n'est non pas la ma foute à eux comme un noir na moustache dit comme ma moustache n'avait non tel et mélangotin à souk na boutou joué l'angastico masque ya noir joué l'angastico masque ya noir ya gommage ya noir pas collé l'anganzo tomobimba aussi l'ici aujourd'hui si ko huile hollandi sinjo tomba ko pas collé ma foute à tena boutou pas collé l'anga huile nzo tomobimba. Lala. Maman, deux semaines. Nazo loba bien, deux semaines. Soto moni changement te. Benanga loba, ma trésor. Jusque là, on a monika changement te. Weto la yaya de moi. Weto la yaya de moi. Weto la yaya de moi. Yembe langa, pardon. Et c'est naza mou akipe nan benga estiko. Pofou yambay. Bonjour, n'a pas quand même bateau baza à YouTube mbote, hein. Donc, bonjour, Ngolou, Nangolou, Sali à toi. Taylor, Liz, Ndaya de moi, Mayaya de Lix. Voilà, ya mami Kiliko de moi. Écoute, ya Sir Sir. Ya Sir Sir. Ayebi déjà, ba produit na pso ndenge et fonctionnaka. Mama, joué la nga masque ya mwindu. Joué la nga masque ya noa, banda ko pakola, ou pakoli, njo to mobimbo, wana na boutou avon la. Mama, oebi ko zanate ki to kweza sacrifice, ça demande aussi des sacrifices, parce que, mouta oye ba te ma trezo yo gani ten ki to robe, oebi ba savon na anan ona douche na ngate. Please, rappel, ou bien ko mele un message, c'est très important, pour ose la nga. Loba na pesa quelques minutes. Et toi, naza na États-Unis na Dallas. Ozo mon, don ezo sala bien, zo te kobima ki toko, li kam na moustache, ba basi moustache, ba basi pemena ba fara popia, soki ba fara jou, to lingite, ifo mkom soupe obimi bo, neti nga bo, na tcha nga make-up te. So na tche make-up yeba ke ko bua ka nga, ya on na tcha make-up pamba pamba te, na linge long nga eza la bien, zo to langa eza la bien, na zaka na lamu ki bo, soit na tche perik, ou bien na kangi ba souki nga singa, na bimi na ke nga. Make-up na chaka okazu. Okazu na monike nazan na poso ocha make-up, wana nde na che make-up. D'accord? Voilà. Wana pona ba mafuta, to wana ten clair, toza na ten métisse, toza pe na ten caramel, oeza to bien na ten normal. Toza pe na mafuta ba, no koza la yomo lo poso kitoko ba na kubuka. Muta ki pa ba na nota tu na bango tate, hey do, hi baby. Ba tu na bango bo, te po ani ba na sola zeyi, ba na baza ten kitoko te. No! Come on, man. Bana fo ba dégager ka ten kitoko. Bana ba dégager solo kitoko. Toza pe na ba produit pour les enfants. Toza pe na ba produit. Toza mwindo le bien. Bongo biso ba to mwindo. Oui. Toza na ba produit a kitoko. Dégager mwindo angolo. Mwindo a kitoko wana. Toza na ba produit. D'accord. Alors, pon na bino ba toza ke longi ma futa. Elongi mafuta na ko conseiller to na ba savon. Toza na savon ya citron o, savon lemon o. Eza bien pona yoza la elongi mafuta. O kombino na acne wash. Yo moko komona mama. Biso lingala biso loba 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 teto loba loba ebele ebele après to sale lo kote. To linga ko lobe lo ko pe ezo sala. O sombi lo ko moni sal. Ko lunkela nga ta mutaza na ba tache ango balobi. Ba tache wana penzeza ki ya kolokota bu bebe. E aussi. Et aussi là, bino pe bato bo sala ba témoignage bo limbi sanga. Bo nzima pe otindel biso photo na avant na présent ba tumusu na lotie que la bino soute po. O bongi makasi bon ozo ni mosa témoignage te ce n'est pas gentil. Soko koko bimsa ilong note comment ta message. Depuis 2017 que je commencé et puis l'on sous pesa la biso bien ozo linga po ba tumusu ba za pembe menzo te finana finana. Oza pembe menzo te finana e kito kote yaya. Gomaj yo na zo epso gomaj ya karot. E bando salon zo te za la tou do an api aje epousane. E. Aje epousane lokwa monsa lo chit. Lo bata lokwa mamana. Aba baze aba sebelechi. Aje zo pousana mama me omona nzo to lange za eza mi fujite. Eza tout droit. Otali nzo to yaliz ndaya na biso tout droit nzoto kitoko. Il faut za pembe mo izo pesa po sa. Pembe mo izo frappe. Eh. Omona yo za pembe oza teme. Izo frappe te izo pesa te kitoko te. Toza pena ba kolajelo.
Collagène batuba kosa binote ezara pona chokote. Collagène eza pona chokote, collagène eza ba produit mo supplémentaire. Oko melango esa la ke kolsa manzaka, ezo peso vitamine na suki, en plus eza ko enrichi pona yo. Ezo peso pe vitamine to ya biso o, eza pe ko enrichi ozo mona. Eza pona healthy. Healthy na yo nzoto na weza la bien skin hair nails na eza poko supporter ba hormone su ya nzoto na yo. Omoni, bakomi bien use this product as a food supplement. Donc, eloko la biloko supplémentaire. Donc, oko tcha wana neto, toza ene o ba bambo, ya ba bambo, eza ki DG, mais o eza 5G, donc o eza makasi. O tcha wana G, o tcha wana potopoto, o tcha wana miliki, o tcha, elo nyo so ome la o tcha wana, eza bien mama o ganye ten kitoko, oza la suki kitoko, oza manzaka kitoko, oza la penza, ozo degaje ten moko bien, tala ba américain. Ba merke ba zalomi tunyo bi, yangu alala kana miliki o, alala kawapi. E mso azape mwindu me tezo, swete ezo ngala. Nde to olinga. J'espère que na lakse bino bilo onyo, so sko to eko ta ba mama. Mama, to ebi keto si to bote la biso, bo remarke bota la nga bien. Eza bilo ko toza ko ensegne. Ozo kompany. Bota la nga bien, vous allez remarke ke na lati na nga yi sengle na nga, me omona ke nido la nge fandi bien. Nido nange fandi très bien pour na chepe soutien, mais e fandi sans poutaise en alléluia. Oza na mwa problème, libele eza mwa mouki, ou bien libele noue kangama la nzoto yaya. Toza na produit o na lekse ki bino. Toza na produit o, soza na ndeko na l'man. Ye bisa e sombe lo produit o, eza base naturelle. Ezo sa le lo ko mokote. Eza sa ozo masse na mwa libele, eza ko rafermi libele. En plus, ezo sa libele za la songe lo wa libele kiko. Mama, okoma libele pete, makase lo kwa mtasala na sosete a potopoto. Eza biente yaya. Foto bon, sa po yon bezana so moni chuku ya kapape, e lali komi pete pete makase. O boya. E Patricia Queen. Bino bongo na ngata fololo te bandam nina bandi. Eh Patricia na biso ata fololo te ata moto te bino bongo bobo ya otapote bobo ya kwa envoyer le cadeau envoyer le cadeau pour que ça me motive allez voilà on a écrit moi mulo pour là-bas il y a deux cœurs envoyez moi deux cœurs là-bas eh vous êtes méchants non c'est bino ni envoyez des cadeaux tapotés, s'il vous plaît, ça va me faire du bien. Merci pour les tapotages. Merci à toute personne qui est en train de tapoter là-bas. Merci. Produit où ils ont bien, maman. Ils ont qu'on raffermi libellé. Ils ont tombé la libellé. À tous hommes, tu as libellé le roi Momboya. Libellé, nous, ils ont ma casse et ils ont la bien. D'accord? Bino pe ma papa, toi, on a ouï au tchoukou yaka. À un moment, soto komi na 40, 49. Bonsoir, moi, mloko. La qui s'est tibo simbi. Mou pepe, yango. Nasi na lakisa ngo please ya fwa. Na ebite sobo omu na ngo ya ngo. Anita, love you too. Baby la donja, ma petite chérie. Merci beaucoup. Faya, babingi, merci, I love you. Yvonne Luzolo, merci beaucoup pour l'enrotal. Donc, boyebi ke soto komo koma na ba age moko boye. Chuku yaka elembaka. Ekonda kapo ba misle wana ezo sala isusu musala biente ezo konda. Yango mwona mobali ya komi kolemba, mobali ya komi, penye komi mukie, okoso libo abimia sote. Batu msupe ba anaba ndakala yaya. Mwani molimo ndakala na pantalon bongo. Sa se mecha. Ça c'est méchant ça t'a moi kambanyo kana ya yandaka la ta yo moko bandaka la msupe za kana ebi osaleza na ngope bien mais tozana chuku ya ka oyo wilo c'est bien c'est trop naturel c'est pour les papas o peza ba partenaire na biso avant la sale la batu pipe na ningana make sure ke biso moto mekyang na bandaka ko masse na ngo papa je vous dis Jesus c'est ça c'est du quatre. Ça, c'est du catastrophe. Babani.
Jesus Nazareth is a rayon. Balobani, Katanini. Eh. Maman, eh. Ça, c'est du catastrophe. Merci, ma belle, pour la folie. L'enfant béni. Katanini. Catastrophe. Ça, c'est du catastrophe. Ozo masé, papa, ta yé moko banda ko masé. Chukou yaka, oh, papa, yé moko azo masé mi pandi. Azo, azo masé, azo kiti sabo, azo masé, azo masé. Ko sa abote lo kwa mtaobe tabunya, bongo te. Ozo masé, mama. Chukou yaka, papa, yé ozala en bonne santé. Po, ezo fungo la papa, ya chukou yaka. Et comme si chukou yaka mo e lancé. Et puis, comme si on mo mounene. Boza la complexe te papa. Nzamba sala o bongo nzima. Mais, apé si biso ma yele ya bastus. Parce que, oko, oko, koma ndengo lingi. To, voyons que ça la chirurgie naturellement tu peux augmenter les chukuyaka, tu peux voliminer les chukuyaka. Biso ba maman de toza be chukuyaka soka le ki mukie ya yeso na kosole dininga na loba na ngana ko yoka na ngati chukuyaka pe za pa en bonne santé chukuyaka mukie pe makasa ta yo mo ko ta yo mo maman wani be tupe li bako. Aha, si en ki jongo ya catastrophe. Ce que ce que c'est belé Zaranine. Pour moi quoi ça catastrophe. Ce que c'est belé. Comment là la commentaire bien aimé. Catastrophe et ça manque. Ce que comme est belé Zaranine. Comment là on a un commentaire. Rayon tik. Chukou ya keza wil papa. Josué. Chukou ya keza wil ya commencé nango chukou ya. Ozo masen jo bomungus. Yaya comme l'anga kuna balobi catastrophe za moko soke komi ebele na pire ya des années comme l'anga na se yaya envoyé des cadeaux tapoter bien mais tapoter laquelle la vidéo partager moyen na kopesa ba kombo ezate biso tozalia wana lwanda to luka yango ata na ba cosmétique si possible. Paradis, je suis désolée ma chère. Parce que na Luanda, oh, il y a quelqu'un qui m'a donné les chapeaux, c'est qui? Ah, Bandela ko namuna. Namuna est un leader américain. Yaya, balbi catastrophe, za mouehel. Si quoi ebele za nini, bon, comme il en a la commentaire. Moutoumoua évite catastrophe n'a plus rien. Oh, voilà. Donc, kuna na Luanda, je suis désolée, na na mutu, te sauf que na Paris, na Europe, na zana mutu, na Angleterre, na zana mutu, mais pona bino batumsu bozan zingan zingan, boko ki obeta online, bobeti na www.kalskitoko.com, c'est là où vous allez voir nos produits. Rifini bongolea, yewana komeli bino, na plus réel catastrophe. Catastrophique, na zolo bae. Catastrophique n'a plus rien. Et maman woko si. Catastrophe et amour. Catastrophique comme n'a plus rien. Et ça n'est lipa. N'a plus rien les amap. L'itam n'a plus rien les amatam. L'iboko n'a plus rien les amabok. L'ipende n'a mi pende. Si quoi yo catastrophe moko, yo kende kolobango eza catastrophique. Eza bon te maman. Eza befo kouluke lang. Eza bon te. L'itam est un matam. L'iboko est un iboko. L'ibé des âmes à bédi. Aouzo moun. Ezal du sok est un masok pour les amis ban. C'est quoi catastrophe? Catastrophe n'a plus rien des années dernières. Pardon, je n'habite pas le quartier. Muscador, je suis un assez. Muscador, ces derniers tests que tu m'as fait, tu me laisses comme tu m'as laissé abandonner. Et puis depuis que tu avais dit, tu vas commander tes. Voilà, Freddy. Freddy Yewana a commis ma catastrophe. Hein? Bon, yebisanga, coucou bébé, depuis que tu avais dit tu vas prendre tes histoires, il faut engada, il faut arranger. Bien aimé. Yes, sir, me too. Hey, when I see you, I'm happy because I know my staff is here. Yaya Fedex ayo koti ke langa biloko nazal kanese ngoso ki na moni Fedex a koti biloko e koti. Ngabongo na yo muska de moi musko bwa kisinga kaka bosibiti ma otika nga osundo nga na koma isolé.
Voilà. Ata wote yaya, ata chapeau te muskado na salio nini. Anniversaire nangai, banda otika ngana. Nazana problème ya, eko sa le problème te mwa bani, yo soko le bibo se keza vwe. Eh, yaya. Na yabi si yo mwa bana. Chuku ya koyo. Tobo, ozo kom na aj ba papa ou ba kom. Eza pe na ba kalso msutu ba zana ba 30. No, meme fweza le mi ba desi. Il fallait que tout ne bangwa za le kabon za mouté sa le kate atiki moko msusu a kena. Nyo se fallait que kom. So ka sa ke yi se bon. Woke. Awa, ozo masye papa pone chuku ya kana ye ezo a vitamine eza le bien. Yo moko pe mwana mwasa, ah, wana biloko wana toko sa la wana toalete. Ta mwa mwlop. Ok? Toko sa na live moko lobby spécial. Mais quand le cas n'a pas YouTube fait, n'ayez pas été que tu sois que tu Ton année là que tu bénis squab, squab hein, squab est année. Bah tu bénis bah y a bah que tu sais que y a que bon c'est le poste. Squab est année deux coyo. Ozo tian ozo tu ozo fongo lo ba po. Ozo pa kola ozo tu ozo l'autre l'autre boy. Ozo le col mungo mungo le col le sukal sukal. O pa koli ozo tu fongo lo ba po. Tango ko pa kola ma foot bien aimé. Baba ni baba. Ongadi. Okongada. Voilà, dès de nous, on a yaki, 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 Ozo komo mselulu loko na angolo ya ya. Ba, tokoti na dosye ya mitun, soko za na mitun, otun. Na lakisi binondeni ya kobo msa nzoto, mwana mwasi neti kota ya bolungu ya bana basi, wana na koya na angolo obi. Na kosololo na bino lobi, po ezali kambo foto solola na dushi. Bo yebi soki bagomo ezo bime bime laka na kikosu. Me, awa wadelo na yaki kaka, to solola boye. Woke, zamba pambolo bino pona zo meka kukangela ba kliyambi loko. E bon sima, tome kako ko solola. Ok? Donc, voilà. Mi toune soke bandi, pona ba tashi po oji ezali. Ya ya po oji ya kafo ezo longo le tashi. E longo li o tashi okumi sinzame. Ezo longo le tina moustache. Okomono bana mi bad bana basi mtusu. Bapako, mamu solisho ezali ni pona moustache. Ya ya, nasina, bema kako lobi mama nazana moustache. Ezo ezali nga pona choku. Tozana solisho ezo longo le moustache. Boze le siko na bandiko yamba batu. Na bandiko yamba batu. Kwa msato, ozo pose question na zo repondre. Kisi ya mabeli depuis na tika massage na WhatsApp. Tile do. Bonsoir, dona de moi, bonsoir. Ndeko misa lobi ke de... Zela mabeli. Mabeli. C'est un Allemagne qui a un Rossmann. Na boutique na bango moko ba bengaka Rossmann. Ok. Yes. Kuna sali au quartier dans le talent kuna. Talango kuna ezali kuna pona bato Allemagne ba yebi ba store na bango moko ba bengaka Rossmann. Soki okoti na Rossmann wana okomona okozwa antenne. Okozwa Une fois par jour, une fois, deux, trois fois. Muscadeau, bouton et coca ou kekosila. Nazoko sabino te produit à bouton. Nana zalkana. Soko moni bouton et longi nangai. Steke na lingi na mon. Na lingi na mona. Na lingi na mone. Na lingi. Soko moni bouton. Steke na lingi na mon. Nana États-Unis awa. Hein? Oui, maman, tozana yango, savon, ezana kamon savon, ezana kamon kieboy. Natinde lyo savon wan, natinde lyo na maske.
Na yaya, soki o bandi ko sale dan, soki buto e zikite, luka nga to matana prière. Ok, mama. Tu vois, ma belle, on a pris la route deux fois, on a appliqué deux fois, tout une fois caca. Mama, il y a ma belle aux hommes massés. Bonjour ma belle, bonjour Terre à la belle, bonjour. Eh yaya, aux hommes qui sont comme assez dernier pour moi, n'a pas comme le libé. Toi le bakamoko, moko ma belle, c'est là n'a répondre. Eh eh, wabab, c'est là n'a répondre. Toi le bakamoko, moko. Ok ma belle. Ok bon ben nga ma belle na pour répondre à souhait tout gad. Ok problème exacte kasi. Ok mela ki nga wapi na message na TikTok. Na TikTok. Ah ok. Problème exact, c'est ce que tu as dit ici, awa. Comment l'anga les choses, le bas moi, m'lo pour l'homme, tu n'as maté qui n'a live, n'a yo, comme ça, n'a zo, comme le numéro, y'a téléphone. Moi, m'lo pour zo répondre, n'a WhatsApp, t'es. Eh, Miss Mongo, wa, baba, n'a répondre, t'es un dernier. Soko, comme il n'a WhatsApp, le bas, n'a Miss Mongo, comme ça, n'a. Merci, moi, pour l'homme, pour l'homme, d'un assez. Zala, n'a t'es ta pote, yaya. Ok. Ta pote, pour le bas, quand on voit que t'es ta pote. Il y a tout le monde. Comment kaka na tanga sikoyo comme ça na soki na kati live na répondre o tie na liboko o bandi commencer na dibele ozozo a dibele côté ya se ozo matana ngo dikolo ozozo a dibele ozo matana dikolo ozo masé o masé tango silisi afandi ofandi soki na poko tango lingo sokolo ozuli tuto o tie soki oza mutu ama mutu mutu neti mutu mobali neti mobali na ngali nga kama bede makasa linga ko simba simba. So ki mobali nga za bongo kute ko sungo makasi po tala nga nde na kumi. Paske eko simba simba wane zo kende na masaji ya zo salari. Yo cheno kama obani ko simba. Koyako luka mobali na ngate po yo ka simba ka simba ka mabela. Ko kamo lo mabelo kukoma wanya saba. Mutako mwona ayako luka mobali na ngoa mobali na simba ka mabela. Ya yaba ko kamo lo libele komi yo wanya saba uko lapa. Libele alinga kako sembe zaka kalibele na nga moko da zo sim. Nga, Jesus na zo ye biso rayon. Jesus is a twin. Bonjour Ange. Ah, bonjour Ange Milambo wababa. Boni. Oui, ça va mama. Nga fe na foti pou nga fe na loba. Biso bata ma bele minene toza posa ka sime vimba. Se koto sa ande. Anko sobo za dibele minene. Sobo za dibele. Oza na jibu. E bomba ka dendo. Dendo nyo se komi papa la. Keswe. Nga munina rezi mana zala ka na jibele na ka mwa dendo. Ongo bon oza na jibele dendo ezate yaya ozo luka de divorce foto matena priere. Mamu lopo e. Ha? Je suis venu à la maison. Eh non, t'as dit. Eh, yaya, t'as escalé au matel à qui en. N'a yabi pour qui tu sautes. N'a yabi n'a pas pour qui tu sautes, escalé au matel à qui en gros au titre. N'a yabi pour qui tu sautes, yaya, fanda n'a yoka à la tripole. Ah, ok. Au cosy, ça, au canard téléphone. Eh, Okanga, okanga, okanga,
Eh, milikolo. Ah, eh, rayon na kanga milikolo ko, eh. Nga pe na yebi ko kitise te. Nazo ko kitate. Ya ya tikala wana bonde la zambi. Mandela tikala. Mandela priye, mama. Tikala wana mandela priye. D'accord. Eh, na fini vidéo na yo. Oui. Eh, ya James, bandakale. Tapote envoyer le cadeau au Ezo. Ezo yandongo. Ya James. Tinde la cadeau, pardon. Tinde la cadeau. Eh, so go mimoni fina place one fina end kita. Oui. Yaya botika collecta batuba kita ka. Botika ba ngondenge eshelo a matela kya tikala. Na lingi batuba do lexa batuko kita te soko moke. Grâce samse ya trésor eh na kozwa réponse te o komedinga kote nini grâce na biso. O komelinga mpanzini. Muta zole kisa mutuko kitoko zwanga mabe. Botika mute shela matela kina angu. Aki italia moko na eshele wani. Ok, na banda, mabel, okiti banda kutapote anji. Anji banda kutapote. Yo mtoza na se anji na zomo na tapote anji na yote. Non, on est en train de parler de tout sauf rien, Jim. On est en train de mélanger des choses. So, on parle. Donc voilà. Tapoter bébé tika koseka kuna. Oyo c'était pour oyo za pona massage. Ozo masser bien, ozo matisa dibeli likolo ezo kita. Hein, ozo matisa ozo kitisa e ko sa le peut bien. Moi mulop otiki réponse déjà na TikTok. Soki o linet nga na suki boyaya na mona ki niveau ezo kende na komi kotele eh ki nastu ya boy na zo ko kalisusu te. Oyebi ke dibeli za pe mpo koko kanga na ngomu ni mpa. Ya ya soke telemi luka banze to telemi sango po oyo ko ya lisusu munene. Ya ya zo banze te chana sawe telemi. Na sina ye bisa kibino mikolo to zo force makambu ta tali bele la tika ngwe la to zo force lisusu makambu te. Mikolo to zo force likambu te ya ya. Libele la lo tika ngwe la le la. Eh? Soke lali elala kaka tozo force lisusu makambute soko lali omone ozo kokola mkate seko kufi ko force te zino seke lali omote papa mpana okezo elala yaya tozo force lisusu makambute kozo alibande te lobande yo foma se jibele ochi angotua utombo ni jibele na se waneza lisolo kitoko po ezana batu msusu jibele wazana mombo yabo soka tombo ni ade otali ya mustache esala kabatawa ya choko esali epe na se ya jibele kitoko te ba mama foko za la bofeto ifoko bongis ezana mi papa kanyao ba papa mususu soko tali ya wafongoni ya lokolo soso boy oyoki ba inchi obandiko cha inchi inchi ba papa ya bongo pe bazana pose ya savo moringa bazana pose ya savo moringa pono konyika bangona katikati wana ezana ba papa mususu soko tombo li instrument na ye nyoso misato tombo li likolo boy otali kuna na se soko okeko nukuta okangami ozwi sinizite konika ozwi fuenke otobenge azima. Bango pe bazo senga konyikam. Ifo konyikam. Voilà. Siko yonde zaboye. Savo woye zo sung. Pone batwa ba bouton. Bo mitungi sete. Bo benga angaya. Yeso ki bouton esilite. Na mitumbi. Bonsoir mami nangayi. Bien boni yope. San ya ngo mobulu me. Kozwa ngo tenini. So bato ba mamelo miketa mbati. Si tu bato ba mamelo mikende na zo sepela na bango po yeso ka zo mase ya ya o zo zo avoli. Mita da nga de na kobi. So ki o tali video ya ngai ba video ya kan. O tali le ya trezor. Komante ya nanga eleki o zo tanga te. Po na batashi ya edongi. Na somba nini deja. Grate benga ngai bebe. Benganga na kopesa yo fo yebisanga batasha ngoza ndenge nini c'est assez moment là ndenge na koyebiso okozwa oyo okozwa oyo yeso kitashu wane resister benganga tomati na prière voilà yaya yoza na jibele mukie jibele lokole jibele yake koboy non ba papa baninga kama jibele mwa consistant azo simbe zo bima na mwa misap yo jibele bazo simbe lokole mutazo simbe ba ntani mandarin kitoko te
Baki sa mwa niveau. Bebe ozo mase benga nga ya preao. Numéro nga ya téléphone za 001 727 320 65 44. Voilà, c'est un peu ça. Yango zo mon mi bali bazo kabate. Ozo mituna mobali azo kabate pona nini ya yata yomo. Azo sepelete chiffon chiffon te. Eh, ako kabani. Mbote. Batache oye tika laka apre bouton. Surtout yango wana grâce au kosepela. Oko sepela na aki ni wash oyu. Oko sepele na aki ni washi kwa toza na podi mo tozo benga baby face. Jesus. Zela. Mamu, babi, babi na limero. Babi, zongi na limero. Yo mo konde olobi, zela kaka na zongi. Nana. Eza yo mo kombu to olobi na zo bandele za problem pete. Na za tana di kambu mo kote na zo bandele. Yo mo kombu tozo olobi. Nimero ezali 001 727 320 65 44. Bato ango bazwi 001 72 73 20 65 44. Eza bongo bandela. Est-ce que nana lobi bongo nana lobi 001 727. Yo soko zo kabola ngo mibale mibale tali ngate 727 320 65 44. Yango? Kasi yango. Rayon oza mwana mabe yu komedi batu 00 527. Na lobi 727. Foni chimle yozo lo baten dengi ni. Nazo lala abido bolo lo. E bongo opesa batu mbo teke ofandi kaka bongo. Eske bakota kananda kwa batu bongo. Oui bébé. Chimle atayo moko kanga volume na yote. Eza na WhatsApp bébé. Comme la nga bébé. En plus na linga ki pe na lancer message moko. Biso nde toza boye. Mission na biso eza ko dépeupler li felo ko peupler lola. Alors soki o lingi toza na groupe na biso WhatsApp to benga kango toujours à mon poste. To kote ka ba prière kuna na ba mama to bonde la ka to partageaka. O lingi oza na ta to pesa na ka pe ba conseil. Soko za nata olingyo adere na group na biso ko ezitete okomeli nga numero no ya telephone to lasta kaka appel. Soko za nata oklike okoti oyoki liloba nzambe oyoki prière oyoki nteni conseil to le 15 la ande o ya nyoso to sala po yo meto yaka to za na peso to zo reconnaître Yesu za mo konzipe mo biki papa chimle kanga mikro ya trésor osili siko loba te po na acne wash. Et gracieuse à mon tambambe. Ok. Ozo sokola na ngwelo. Kangana nou mikro, papa. Kangana nou mikro, parce que voli ma télévision et zolo ba makasi. Loko lezo kanga te, nga moko na kanga yo. Kanga yo, vraiment. Yo, bandan ko lobele magambo katastrofa. Yo, boti, yo, li, tozo zobele sije nyonso. Soki poza na sije opesi biso.
Yo posa ye yanga tukuyu ya mamalo sa nini ezapo na katastrofe papa chuku ya ezapo na katastrofe chuku ya ezapo na katastrofe please yel na kwante matanga biente katastrofe pie ngolo bani o fo bonga trezo bandele number please abane betwaya okay numero ya phone number na ngeza boy 001 727-320-65-44. Le numéro ya téléphone, voilà. Donc, je disais, tchouku ya ko ye zapo na bane mibane. Ozan na mwa fayit, moutakale moukouse, moutakale moukye. Soki oke yeba madame, soka akosoli obimyo sote yo wano betiti na plafond. Wana kitokote? Kitokote atamuki. O yezo sunga papa na massage. Eza kaka massage. Paske soki ekoti yo na nzoto, ezo kote na bapou. Ezo fungolo bapou ya chuku ya. Bapou wane fungwami yango ekoti. Ezo pese miskle, miskle pema. A fason ke miskle zo pema. Ozo mwono kezo funga. Meza mkuse zo ya mwamu. La yeza mkezo ya mwamu neni. Wala. Biso to lingakate to kosoli boye. Chuku ya kepimi. Ngepesa kabiso kandu. Tinde langa nimero na yo ya WhatsApp. Fardo ya nga ezali. Mira imanzila wababa. Nimero na nga ya WhatsApp ya mwane. Eza bakomi ya mwona baya ekana bino wane. 727. Bino batu wa YouTube bozo senga nga nimero. Ya mwa wana na ekran. Ezo leka leka wane. Alors, batu nyoso za na posa ya osomba biloko na Orléans. Ozo kontakte mama Kalis kitoko ya Orléans, numero ya telefoni ya ngwane. Na Rennes, toza pe na mama na biso la joie, wae zo teka kuna. Na France, toza na mama na biso Karini, numero ya telefoni za ngwane. Na Etats-Unis, Kalis kitoko, numero ya telefoni ya ngwane. Na Canada, toza na binta Kalis kitoko, biloko ezo teka mapartu. Na soki po ni kosomba pa na biso batu wete www.kaliskitoko.com nde place okozwa biloko nyonso oyo toteka kakuna na website omisombeli na yo me uza na posa explication ko hesiter te benganga me ko benganga ye bisanga te mama ye savon basokola kanango ndenge ni poko zwa lingana savon basokola kanango longoli bilambo tikali mutakala okoti na dusho zwi savo tena ni mikoba ndiko nikanzoto. Pour ma question, moi, quand on a encore, ça va, parce que la canaron dernier, please. Moi, mon lopo, aussi, Lucie, attaché. Moi, mon lopo, Voilà. Ndakale zela bebe wa botamisik. C'est de ça qu'il s'agit. Voilà. Mituna soka ezali na zozo wa mituna. Sinote na zoka. Tengaba live a match long na lingakali susu te.
Voilà, pour ma tâche, ma bouton. Produit ou yo bande konangayi. Et ça très bien. Ozo fongolo, zui moukye, ocho pa koline elongi, bien kawuki. Kende sokole langi elongi. Na bouton ou ye linga ke bima. Na bouton ou ye na projet ke nga pe na zoni nga na bima. O liya ngubu. Nga na koma na liyaka ngubu. Na liyaka nat. Na liyaka liboso na bandaki ko liya lisusu te. Eza la mobali na nga koma te soa zoli angubu. Hey mama, tu as oublié. Yoko ko liya ngubu te. Kwa yeba. Me lelo yu. Na zoli angubu. Nazoli ambu mami kins. Nazoli anteni. Nazoli anteni nini yuan. Nat. Nazoli amuamba. Nazoli a chokoda. Edoko moko te ezo salangane elongi. Ozo mwoni. Oye za mweshe $25 ya pamba. $25. Mama obose ni buto na vina yo. Eza le buto balobiko kendele na una ba dermatolog. Me na yebisi yo mwamba ni soko sombi eloko yo. Gam na ngomo bimbeza so swan. Me soko lingo somba kake yako soko lele elongi. Somba. Mwamba ni to evite buto ne elongi. Buto esa le kakitoko te oche pude buto etelemi bo eloko la sasa linga atake mutu. Kitoko te. Opakoli pude buto etelemi yo loko le minimo mabezo resiste na nzoto ya ba payen. Te. Eza ki to kote. Me muskado nga nao deja tokenda ki na kuzu na privé. Tosu to solo la ki nyonso na pesu yo ba pri nyonso. Yo ye la nga kaka na privé. D'accord? C'est un peu ça. Là j'ai dit un grand merci à mon très cher époux. Mobali na ngai, mobali moko poso pete. Parce que mi bali msusu baza tala poso makasi lokolo poso angando. Pour soi, on m'a dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit ya ya. As dit que tu as dit papa tu as dit que tu as dit ya tu as papa que bébé. Mobali as dit que tu as dit que tu ye bizu au. Pone nini ozo banga keko chuba chuba yo zo yoka mabaku mabaku. Mobali faza lelis. Papa uchiko kata mandefu. Tala au. Na website graste pona nutoche nini. Tena na che ba foto te bebe. Petetre de loto lobi ba foto ya biloko nyoso zo kote website. Ok mwabani. Voilà. Mutuneza. Je vais vous dire que je vais vous dire. Siko na boye ki jibeleza la na aleluya jibeleza la pete. Boye simba ka simba ka nye kaka. Le gude sa. Siko tangu ya zo simba wane ngana profite na chena. Nga po yezo kene na kado ya masaj. Je suis a Philippine. Ya ya yo komi tiku. Su ki yo aplike apo ke soko la. Po papa koro kwa kos. Ato kwa na koro bako tinipo la ba na base. Eza bio ya ya ta fibi na ye yo jibele. Ata bibi na yeyo jibele kwa sole loko tia za vyo. Obanga na yote. Opakoli soki papa lingia fibu jibele tika la ya fibu. Merci. Una lona kwa luka mwazwa. Luka mwopakola na yeyo jibele kwa kome bie. Alingia fibu jibele. Tango azo fibu zwa liboko no chango nisusu na jibele azo fina azo fibu. Baba linga ka jibele. Azo fibu na yeyo jibele kwa mitu msa na yote. Yozwa kaka pesa ye jibele afiba afina na ye. Wokomone ke eko sunga yo. Voila. Pone batu nyoso oyo bakomi. Balingi ba. Pone batu wa TikTok boze na angai. Batu wa YouTube tozo sila na nabino. Na batu wa Facebook. Olingi obo mse loposu. Wezite tebe nganga. Ozana babuton. Babuton se bimiyo ya mvwayu yue longi mobimba. Benga angai. Batu msuso bazalikana babuton tina mukongo. Mukongo esale yo batashi ya ya benga angai. Ozana mulimo ya mustache. Awa mwindu. Awa ver. Awa ble. Benga angai mwabani. Benga angai tosholo. Obo mse loposo. Oko mozo bimape. Santeni. Sa make-up. Ozo bimape kitoko. Ça fait du mal que tu veux sortir. Il faut que tu aies make-up. Il faut que tu aies foundation. Il faut que tu aies foundation.
Moi, j'ai quelques tâches seulement quelque part ici, dans l'Itama. Mais Nabi Makabongo na bomba kangote. Pour nani, trop de make-up et baby, ça capé l'on. Trop de make-up, ça abîme. Ça abîme les finzonzomi. Alors, you need to be clean. Il faut que tu sois propre. Enfin, que quand on te voit comme ça, on dit waouh, voilà la femme. Dieu nous a donné l'opportunité de nous embellir. Parce qu'elle a dit, revêtis-toi, habille-toi bien, embellis-toi, arrange tes cheveux, parfume-toi. Qui sait ce qui n'a pas dit, je ne sais pas si tu as dit, mais il y a des gens qui ont dit, je ne sais pas si tu as dit, je ne sais pas si tu as dit, ma sebe, elongi ma be ba buto, ma boko misisa, lokole misisa. Zela bebe, ma boko misisa, lokole misisa ya manioko. Non, il faut ko bongisa. Voilà, to bongisa. Zena zona kanana batu ya nani po biso ato zo tikal. Bino nyo so lingo kontakte nga nimero na nga ya WhatsApp za 001-727-320-65-44. Wano kozwa nga na WhatsApp. Me samedi dimanche, ato leli, oseku si mama na nga ya. Obengi basoda fa, dese na yamba kate. Et adinga te. Samedi dimanche na yamba kate. Nazo bandeko yamba peli lenji na 8h30, ti 20h30, souk. Ponde musala na sala, koloba mikolo nyoso eti misaka elongo ebi misaka pema, efungo laka batu liboso, kwa misaka batu zangse mangumu fefi, koloba doba. Ah, benganga pati ya lendi, 8h30, 20h30, nde place okuzwa ngayi, soko lingipe ko benganga te, kende komande biloko nona online, www.kalisikitoku.com, nde place okuzwa biloko na yu, zamba pambole bino batu anteni ya YouTube. Bon, tozo nja wa notre mouton na Nanin. Eh, bon, c'est la nakata nanou batoua.